Masala kale huile d'olive ya bokoko na biso. Opesi biso mtu pena souffrir na mukusa to pese mukuse sili. Makwanza mapalata batashi banduta ba bouton. Mafuta sasa ngo black te. Nazana dona eza ko bota meme nazana nga pasterti. OK. Donc nazala ka délivrance sorcellerie. Oni bandoto mabena ndako exili. Docteur woneza ki misala efongwami. Woneza ki bongo. Non eza donc nga za mona muteke, nga za mona muteke na bota mana pouvoir wana. OK. Nga na bota ma psychose nga ki mobile bakata nga na kata libom. OK. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Sylvie Mode officiel. Suivi. Siti ya mama na biso. Sylvie Lokeba. Bolingo ya handicapé. Abonnez-vous. Abonnez-vous na site oyo. Sylvie Mode officiel TV. VFX footage. Voilà très chers amis, merci beaucoup pour votre fidélité car je sais que vous êtes très nombreux en train de nous suivre. Devant vous c'est Junior Daou, Mobutu de la presse congolaise. Très chers amis, donc une fois vous tombez sur la vidéo, partagez, likez nos vidéos, laissez vos commentaires, ça nous fera énormément du bien. Un grand merci Nabato tout baota la biso, un grand merci Nababoni na biso, un grand merci Bato tout Bapé Sarabiso tant na bango. Donc vraiment du début à la fin, il y a Rota la biso. Très chers amis, aujourd'hui c'est une émission un peu spéciale. Donc lelo toye na bokoko, lelo toye na oetali bonganga, ça veut dire que donc tout on a besoin hermonzoto, il faut hermoko ezwara. Moi entretien, on va parler avec aujourd'hui Dr Ngalamulu Mentsele Alphonse. Donc to éviter à bombeli bisonini, to découvrir na bino nyonso tout ensemble dans l'émission oyo parce que yana ba mama o balelaka, yana ba papa o balelaka. Ezana bandeko oyo balelaka vraiment to sola na docteur lelo docteur Ngamutala Ntsele donc Alphonse to sola na ye vraiment excusez-nous to sola na docteur Ngamutala Ntsele lelo donc oyo abombeli biso. Voilà très chers amis, comme je vous avais annoncé au début, aujourd'hui on a sur ce plateau docteur Ngamutala Ntsele Alphonse quand MC bino ba papa les scotché cimenté bandeko na poto partout dans le monde entier. Donc, zala vraiment scotché hein, donc, du début à la fin. Boyeba et loko nini to bombeli bino lelo. Docteur Mbote papa journaliste Mobutu. Bon vraiment toye awa kota la lelo. Donc okoye bisa biso docteur. Bato to bota la yo okoye sa bango nini à ce moment. Donc la bombeli bango ka guérison santé à malonga na ba santé na bango. Mais bombeli bango lobiko santé à malonga na ba santé na bango yango to lobela lelo. Ok, merci beaucoup docteur. Vraiment donc toye otalayo, il y a bandeko otala biso bana besoin ba découvrir yo. Donc tout le bakara ba découvrir yo lelo awa na chaîne na biso HB Mon Info. Vraiment docteur sotoro kende moi vite fait spécialité ya docteur Ngamutala. Donc spécialité na yoza nini awa na marambo itali entretien ya nzoto. Donc spécialité na ngai docteur Ngamutala Alphonse Ntsele ezali kopesa kimia na ba santé ya bandeko o ba souffraka na ba kai belé même ça spirituel mais o souffraka na ba douleur o souffraka na ba AVC ba rhumatisme makasi wana na maladie ba mpese nazana na sala kale huile d'olive ya bokoko na biso yango bomona. OK vous allez huile d'olive ya bokoko na biso. Ça commentaire to rota ya moto tia mindele to peste to kepa sur l'hôpital ba souffrir na ba douleur. Mafuta ya osala musala ngam na lobati. Opesi biso mtu pena souffrir na mukusa to pese mukuse sili. Makwanza mapalata batashi banduta ba bouton. Mafuta sasa ngo black te. Mafuta elongolisaka mutu câble alata pona rhumatisme abwaki santé komi kitoko. Mafuta ozo mona o. Eko sisa mutu fièvre moto zo kitati. To si mafuta to pakola ngo to mobimba. Na lobi 10 minutes. Mutu fièvre sili ça examen oyo bani tout ça comme fièvre ça nini et sili. Donc s'il vous plaît donc mafuta kombo nango nini? Mafuta bokoko riche huile sain. Huile sain. Donc veut dire que ndeza boye to pakola on a nzoto. Eza mafuta ya kopakola. OK. Ndenge pena muta sokolaka apakoli mafuta. Soko za mafuta na yo pakolaka. Opakola mafuta na yo liboso
ozwi oyo la Oyo lisa eza mafuta te oyo etelisaka oyo ekomisaka soki nde nini te oyo eza mafuta naturel donc ezosaka po ya moto naturel. Donc moto akotaki hydroquinone ya kopakoli mafuta oyo ya koboma dose ya hydroquinone wana. Hydroquinone esili omoni mpena ke tampon na matama esili. O ba tampon, o ba bouton, o ba bibon. Na bato ba bouton? Na ba bouton, ba bibon. Bato batia ba bilone cancer na poso ne to bengaka pakolaki ba produit ne to lobo soko le pakoli mafuta na yo soki mafuta na zakini hydroquinone olandisa oyo ya zo boma dose ya hydroquinone oya kuti na poso no eza bouton cancer na poso eza na effet donc eza bail o pakola mafuta musu ya mundele o pakola pe o poser problème sans problème et puis esalami na ezo be ngo huile d'olive donc ezali na nguya ya mutu ndenge apakoli yango bongo ils ont libéré, ils ont lavé directement physiquement et spirituel. Le moni pena que à table lo ko maquillon pour pas dire ko oyo ka bouton les akapé ya spiritualité zalaka. Docteur, tant ngolo bana biso spiritualité na physiquement. Physiquement oui, on comprend qu'il faut entretenir le poso bani, mais tant on va spirituel. Wana ko nous faire allusion nani. Nazo talisa pour mutu mususu azana ba kamoka ba bouton wana asa ya kobwakela ba mauvais sort ya yebika ke ne zabe na kosomba type moko na pakoli esila te donc akota ba maison kidi pasi sa yango esila kati mais grâce ya mafuta oyo ne to komi Wilson za wila zo peto la mbindo na santé ya mutu ye to komi Wilson aza will oyo zo peto la mbindo na santé ya mutu c'est mutu a umeli na ba bouton mutu a umeli na ba bouton bimisi ba mbume vimize longi donc akopakola ngo combien toi akosala ngo combien de quand molangi moko aza na témoignage quand pièce moko boye molangi moko boye aza na témoignage donc yango eza pas seulement elongi ata na baposo boye donc soki asomi yango moko epesi posa ya basa mosusu ye moko amona makambo ki mafuta ezosala donc mwana azanga yango na vie na ye eza te donc mafuta il faut nazalaka nango bon na bato babelaka bampese po yango mpe eza maladi ya po maladi ya mpese tout ça là bon na kati ya bakati okomi démagaison makwanza mais mpese donc spécialité mpese eza mokusa namoni awa s'il vous plaît namoni awa douleur hernie nduta on est nduta namoni cancer des peaux namoni démangeaison namoni paralyse namoni maux de tête fièvre tache rhumatisme plaie donc pota loto ulcère ndeni docteur jaka ba pota ka hémorroïde externe bibon beauté PC donc PCP zanakati non bato ba PC donc contactez docteur vraiment on a montala besoin de solution par rapport pour son abino ma palata et puis boui mais ce que docteur hémorroïde sous hémorroïde autre bien éterne wana hémorroïde bimaka nenge bimi bongo msoze bimi sa na mutu na mokusa akozonga mafuta oyo apakola na nisi na ye ekozongisa yango na kati mais sikoyo pompe na esila malonga bien nde akoya tokotalisa ye kisi nini akoki komela nasalaka yango merci beaucoup ameli akomela mpo kimia ekota libela namoni otangi mpese wana pese mafuta oyo ekosisa moto ampese mikusa mais pompe na mpese ekende bien eza na bakisi mosusu il faut topesa ye ya kati mafuta ekoyede na libanda ke esisi mokusa elongoli na attache wana sikoyo maki ya mpese etikalaka na kati akobenga ngai na limero aza na molangi wana abi papa napakolaki mafuta amoni mikusa esili mais mpo esila mpena malamu abenga ngai kosolola na ye mpo na ça elekisi moko boyeke akoki kopirige yango bien akoki komela yango ebomi maki wana kati mpese wana tomoni donc mosala oyo mafuta bokoko riche ezosala vraiment docteur vraiment à part makambo ya poso oyo etali poso donc yango ezala lokwa lait de beauté donc sikoyo oyo etali sikoyo spécialité mosusu eza nini à part makambo ya poso spécialité mosusu eza nini vraiment naza na dona eza ya kobotama me naza nanga paster ti donc nasalaka délivrance sorcellerie oyo mpendaki omoni motu makambo ekangamaki na ndako oyo baleselinga bana kindoki ozala na kisasa ozala na Europe ozala na Afrique awa soki obengi nga délivrance eza ya yo donc nde boye
moi naza mauvais sort, moi naza voilà ba mauvais sort, moi naza maladie moko bo spirituel. La paquet donc wana pe baluki yo. Wana pe baluka ngambango. Donc pour le biko za ya mutu wana ke amoni bandoto mabe na ndako exili. Docteur wana eza misala efongwami. Wana eza ki bongo. Non eza donc ngaza mona muteke, ngaza mona muteke na botama na pouvoir wana. OK. Ngana botama psychose na ngaki mobile bakata ngana kata libongo. OK. Na bibi na makolo, papa na ngalo bila boti mokonzi. OK. Donc ba ko yesala musala eza ba vision. Oyo zo bimisa biso ezaka ke oyo ba koko na biso ba o ba koko na biso ba na ko sala. OK. Koko na biso ba na ko sala ba délivrance au céleri. Malade ata ba lobeki ba bakela o malade. Soko moni nga kimeza yayo. Kimeza yayo. Pokala ba bando ko malade ndeke, mais bando mi mabona ba hôpital kezeka bo koko kaka. Oh mtu pasi bokoko. Mais docteur, il s'agit par rapport à tout ça, ba diabète, ba tension et tout ça, ba maman na biso mingi ba diabète, ba tension. Est-ce que ozapi na elo qui c'est diabète amoureux? Ils ont bokoko, les aboyés ça maladie comme ibale. OK. Diabète wana otangi na tension. OK. Qui so blague était na repesoka une semaine. Demi verre pour qu'on appelle ça une semaine. Tu sais sur examen au moins pendant que tu as que na yo esili. OK. Tension na yo ezongi normal futi musala na biso do tata mama musala na yango. Parce que ba na tension au diabète wana po ba lobi ko za donc benga na yo po lobi ko za yo. Kisi yango donc na ko sala ngata stock mais auto zo présenter na no o boko mona mais. Docteur mais pour la diabète musu ezala héréditaire né dans tout global. Tension c'est héréditaire comme so koko na bina bela ki bana na bozo bela. Est-ce que ba mo ino so to négocier la na o. Ce qui est ya bongo c'est que est comme sikoyo physiquement et comme spirituel. So que ça qui koko bela ka mwana yo bela wana eza spirituel. Wana est comme spirituel. Yebisanga mbala moko nde ya ngai nde eza boye umela tala biso botama boye mbala moko na okota siko na bokoko. Na kozi na mozindo na ya bokoko na bino. Na ozaka komo na ye ya mboka. OK. Komo na ye ya mboka kopesa nganga na kosala ngo rituel. OK. La scène na sima ya rituel wana na kosola na bakoko na ye. OK. Pona nini famille tikali na likamba boy. Tozana beto bon sa famille wana bato kibaza kimia likamba wana esila ezani nezo senga. OK. Ango bakolobela nango na pongi. Esengi boy na 26 malade na ebiseke malade na opo bika esengi boy. Na sali yango na pesi na mutu wana asali ona koyepsa na ye lobi ko sa ye. OK. Donc ya boye tembesili na mamutu etali diabète, mamutu etali tension donc wana solution qui sezali. Qui se opena to kana za fier nango. OK. Donc on za fier na mafuta kisi oyo na za fier nango na makambo etali diabète na tension. Bilo mi bale wana. OK. Merci beaucoup docteur. Mais bandeko balandi surtout bandeko na biso mibali bazali banda mboka emo ba dérange anga mobutu somelanga kisi boye tindelanga somelanga kisi boye tindelanga amalili tozo kokate likambo etali bo pikiliki ya mibali docteur ba mibali belé ba olila ba papa belé ba mama na biso pe mususu pe ba olila o ba ko somela ba papa ba ko luka solution pour na ba papa ndepesi pena makambo evandia na mulango feti kitoko na bo pikili ko wana ozoloba pena ke ndenge za boy ozwika akiri nena lobi ya oyo ozwi vert tongo vert pourquoi sisi mulangi oyo ka mulangi moko feti na mama non yango ndia boye soko meli yango o ndezalaki ke o bolembo eza feti na mama ezongi normal feti na mama pena ezongi normal omoni ke osalaki feti na mama bimaki bayeli yo cadeau. OK. Papa omoni na makambo tosalaki en tout cas osepelisi nga na osalanga boye te mama asepeli et puis yo moko okomi déranger chaque 5 heures akomosenga 5 heures mobile tout fala mukaka normalement aningana mais yesu ko ko doubler so ko la mukawa omoni belaka 5 heures sep nzoto so ko ningisa ne donc tatia boy wala oyo eza bopikili kia bokoko na biso ngani na salaka yango olingi pendake ozongisa nzoto na yo bolenge moi docteur fona meka natala kaka na meka bongo na pesi il faut na meka ngo non opena oyo komekaka te oyo ezali omeli omoni makambo ozwini na makambo témoignage double force oza nango na force na yo mais elamusi yo 5 heures na yo nano po 5 heures mo naturel il faut mobali nyonso nzoto eninganaka soki oningana te benga na onga heure yango 5 heures il faut oninganaka sikoyo ya kolamusa nyonso tu wana
Puna ba mibali oyo ba beta ata mususu waniko wana après ba lembi na bango donc ba ya pe ba mila oyo. Ote wana ba mobali oyo ba simbe ba zo simbe kaka boipa mona mama ka isakile. Akoti asala ta minute moko te boipa isakile za malade. Te na sens que ba mibali ezaki abeti ta musu moko. Il faut la pongi après susu aya ape ma. Eza malade wana kisi na yango. OK. Moza mobali pena mwasi atiki mwasi na posa. OK. Moi ça a besoin que fête de la peine moulaï alias sepela mais mais papa ça les raconte pas maman non les malades malade wana kisi na yango donc oko za na fête na maman bana bozala ki on ne pas une heure de temps vraiment nano insakileti omoni ke maman pena yoki bien maman yemo kwa lembi eri makole comme soir eri mula mibale za ko ya ko betela mama boye omoni maman yoki pena bia kangi yo na nzoto lobi oui mobali na ngai di fête. OK C'est ça donc photo bongsa yango zaka na oyo na simbi oyo vraiment omoni pena ke malade wana esile zaki ke okoti be mama ko mbangu boye mbule beti non lembi mbala mo wana za yango oyo ko si so malade wana mbala moko okomi pena ta likola mama inagité on a fête na fête timbule ya ko betela mama boye ya ko yoka bien kanga yo donc ayoki bien. OK Kisi yango mais kisi to mona ba kisi to mona vraiment ba solution pour na biso ba papa ba solution pour na ba maman pe mais docteur bande ko bota la biso bande ko poto pe belé ba kita awa si faut ba passer commande na ba on si faut ba yo lukayo faut pas ça la nini docteur vraiment zaka le numéro de téléphone pour na zana ba bureau mi balé bureau moko na super lemba awa na bangamelo. OK bureau moko na Rwakading 119. OK numéro na ngezali plus 243 85 27 29 199. OK plus 243 85 27 29 199. Soko zingai guérison za yo wana tozotala guérison za yo wana eza kuna bandeko oyo baota poto ba ya kin mais kuna bandeko baza kuna na poto confinement moyen o ya kin ya te faut pas mais naza tena malade na poto kuna ngai soki mutazaka na Londres na ko yepseka ke kende pa malade na ngaki ngandi zwa témoignage. OK même atana ba fouinage à makambo o mona ke ko tsaka demande na musala ba zwa kayoti eza ba traitement. OK oza emete na nzela moi ça za emete na nzela. OK ata tena ay boté ndenge nini ye là en tambola ti kwenti kweba ko sale cité ça malade. Donc moi si on a besoin qui pas les babé ata emé na nzela parce que ba sepela kana ye ba yoka bien et ça bon moi c'est donc moi c'est faut pas le la. OK moi ça za être moko nzamba sala biso mibali donc atozana moi sono ndako motali meleki kela mona nzelo atutinga motema mais eza mibali musupe alinga pe akeboyi ba mibasi pe bazo sepela na ye même musala même musala donc ya ona solo blateza na batu mususu aza emete na nzela aza na besoin eza mwasi na mobali ela moi c'est ça mobali oza besoin balinga kayo ba sepela kana yo muto okabelo mbongo yoka motema kilo te mzambi mususu yepa na ye azana besoin kabela na ye yo mbongo mais azoka kilo azoka oyo kene mais azaki na posa peso ya mingi. OK kati na yo azana ba niage donc niage wana il faut toujours sous glace o etambola kana mutu kana boy ele ka liboso elongi na yo ngana ko sala lwango vraiment kaka na lait de beauté na yo boy kaka la tine na sombelo lait de beauté na bomisa ngo mafuta wana kaka na ko sala na petine atoza kwa na tine le yango ekomi ozo yango pa ko liboy yo mboko ne témoignage. Merci, il y a mon témoignage. Mais docteur, donc baka ya belé, to cité nyonso tout est awa, mais d'autres cas oyo tant sopi kisaka oyo osali saka baka ngo ezanini à part ba auto tout temps. En tout cas, ya mutu ya penana za ba bato ba souffrir na ba cas spirituel. OK. Ba AVC spirituel mutu za le ko na le blocage zo salati. Mais bien ngai, yezo za musika, yezo za na blonde, yezo za na kisasa awa. Yaka to kuta na uza le biko. Santé na ezonga malonga obeta bale osala signature et puis mbasu mako wana musana nga. Donc na space na session mbasu et puis na teo protection na bloquer yo pour mbala sima bloquer na yaka suna santé na wati mpese mbala ya mpese oko kwanza soko moninga lo biko za yo ko moni pena ke mpese obaye tiki yo. Donc mutunya surtout a besoin azo lobiko na ina maladie oyo toto tanga awa PC mbasu éjaculation précoce oza ki molili wala besoin ba mona rayo koma pole koma mwinda donc il y a pas docteur ngamutala ntele Alphonse mais docteur s'il faut ko ça bande ko tout batali biso oui ça bango nini
par rapport ya marambo oyo to sosola a. Bon, ça quoi c'est bon maintenant le guérison. Vie nzamba pesara mutu surtout chance ya la santé malonga ya bien. Mais mokili na biso na makambo moko boya mabe ya kindoki. Oyo moni pena ke mutu lera na ye ma koti ndako moko baka pa ba kelo malade. Donc soko solo na ngai en tout cas biloko wana na ifete na toto na yo. OK. Uzui kimia na santé okomi santé ya malonga okomi pe eme na nzela bakomi ko sepela na yo mutu akabelo moko ko motema passe te. Donc eza musana nga. OK. Mafuta na ngana soko zui yango omona pena ke osali mafuta yo ezobongisa poso na yo. Ba bloque maki on a poso mama kwanza mapalata ba tache ba nduta ba bouton en tout cas bye tiki yo santé comme malonga. Wana donanga. Vraiment, merci beaucoup, très cher ami. Donc, on est pratiquement à la fin de notre émission. Un grand merci à Guy Oumenga, donc Motema ya Sandra Balondo. Vraiment, donc un grand merci. Donc, la Trésor Moka, je vois là l'assistance de Mamoulouba. Donc, merci à toi, Docteur. Vraiment, tu comme Nasuka, Docteur. So, on va le numéro pour te boucler la mission. Numéro n'a pas plus 243 85 27 29 199 plus 243 85 27 29 199. En tout cas, pour hésiter, plus 243 85 27 29 199. Aux solution à problème, au tamboula nango monde aux solution bah laisse yo poison, aux aura besoin que poison na yo. Oui. Mutu nyonso to ya poison ya pas. OK, ndaka end wa yo ke na no musika. Yaka noka awa o mona pena ke na salisio obiki na tindio ça c'est examen ba ebiso na poison ti musana ngangwa. Merci beaucoup très cher ami. Donc car je sais que vous êtes très nombreux, donc la possibilité donc Guy Oumenga mon vieux, donc il y a 4 de tous les temps, donc Motema ya Sandra Balondo, donc Trésor Moka, donc Balondo, donc vraiment merci beaucoup. Comprenez que c'est l'ambiance Trésor Moka et puis l'assistance de Mamoulouba, très cher ami. Donc là déjà nous sommes bien arrivés à la fin de notre mission. Retrouvez-nous toujours sur votre chaîne, hein, donc Babi Awande Makambo quoi. Donc Awa Makambo s'abonner, voilà besoin Docteur Alphonse Télé. Donc Awa Bobengi Awa na poso na numéro oyo apesi wana donc besoin Docteur Alphonse Télé. Là je vous dis au revoir, retrouvez-nous très prochainement. Ciao.